Donc oyo ezali village Trinidadi. Village Trinidadi kaka ndenge ezalaka toza na kati ya village Trinidadi bomoni likolo kuna bakomi staff pesa ntango. Donc pesa ntango donc musique awa kuta ma satellite donc nayebi te ko. Donc oyo eza village Trinidadi mboka oyo donc soki bandimi oseke ozali na kati ya masolo. Donc ndenge bandima na bango pena Ibrahim ya Nzambe na nyonso ya ma Charlotte Pigeon Vert. Donc oyo tozomona awa yoka pesa ntango ndenge bakoma ye mama na ngai pesa ntango partout. Donc mankambo eza musique donc nayebi te quoi. Donc so tala bantiflamme na kati ya village Trinidadi nayebi te quoi ba anaconda nayebi te quoi. Donc nayebi te quoi DBS bazawa nayebi te quoi ba petit king nayebi te quoi. Donc nayebi te quoi. Satellite donc na kati ya pesa ntango donc so za te donc eza musique quoi. Balobi o pesa ntango donc eza vraiment journée ba maman kaka ndenge ezalaka de saison imagine ya filmer ngai ouais les amis de Londres ben c'est pas trop donc parce que vous allez ba mbote belé Ibrahim Nzambe na nyonso donc ya ma Charlotte Pigeon Vert ben c'est pas trop donc balobi lelo ezalaki bena février donc journée de la femme quand on est dans la rapport à maman parce que vous allez à dîner en moi donc on habite sur notre banini donc Marie Tumba n'habite que on l'attaque les poutres à lobby n'habite que ma Charlotte Pigeon Vert on l'attaque les poutres à lobby donc pour exemple mon abino le set à tout parce que vous allez à Miss Kitoko donc Claude Maloba Claude Mignon n'habite sur notre banini PDG Manje Coco. Donc Londres mobimba staff mobimba tobosani bino te bana pesa ntango toza toujours lelo tozalaki toujours na style ya l'époque kaka ndenge ezalaka bana mai tuna bapala mais nakende kotala moko su ya pesa ntango satellite po lelo ça fait un mois depuis tobundaki père na biso un mois ezalaki lelo bokomona pe satellite bokomprendre que artiste apesa ntango azali donc makambo oyo je suis à Ibrahim Nzambe na nyonso donc yo ozali toujours papa ya bana oyebi ndenge nini okochaka bana na yo coaching na yo eza bien donc yango wana quoi Tony Twing Gogani Yvonne Sodake donc bino tu na kati ya pesa ntango boza toujours amisi kitoko na bosani te Marie Claire Sekela Malaika limite tata mwasi nayebi te quoi Charles Mbongo na Mbongo donc bino tu pesa ntango eza ya bino pesa ntango eza ya bino Yvonne Todake donc nayebi te so naloba ni Claude Maloba Claude Mignon donc satellite yeyo artiste apesa ntango pour le barreau des athées quoi yeah quand l'esprit tout expliqué quoi que tu as le ça dit il y a des lots ça fait un mois. Et puis la période est le 9 février, le 9 mars, ça fait déjà un mois. Ça dit que tu es là, il est là, il trop. Tout ça, c'est des cœurs toujours là. Pas la photo. Ça dit que sinon, on va mal parce que je suis toujours stressé. Ouais. Brahim t'appelle la nuit solidaire, on va dire. Nabi que ça, tu as un lien systématique au sol là. Ma Charlotte, ma Charlotte, Pigeon jaune. Pigeon vert. Jean Verde, dans la mission, il y a le barreau tous à terre. Soleil, on a mis de mon le bain, on a mis mini les banards. Ma Charlotte, Jean Verde, on a mis le baiser à Bino. C'est les sous allés à la ligne nationale de Québec, on a banana, les bananes. Ça dit que belle Toumba, donc on a mis donc Francis Bombo, Marie Claire, c'est que la Malaïka, c'est que la Malaïka, Yvonne Todake. Donc, Bango tout on a, ça dit que la musique est tombée. Moi aussi, balade ma poutre, la musique. Bisous de la dame poutre, Marie Claire, c'est que la Malaïka, c'est qui des gars. Donc, vous allez la bisous de ça, tout ça temps toujours en forme. Dans le bateau, il y a des. Il va nous amener la nuit solidaire, on a dit on est là. Satellite, c'est cela. Belé au Pachi Ali, le Salara Masolo la ménage. Grand pote José vraiment dans Londres satellite yo. Si. Ami Sikitoko satellite yo. Donc tout ça qui na mawa. Pour la père na biso, ça fait un mois déjà un mois yo. Donc moi na moi ici pour la médecin yo. Personne toujours en forme. Donc on a beau sanité ami na ngai
kaka ndenge ezalaka le best est le combo le best est le combo oyo eza village Trinidad donc cameraman yaka non na image soit likolo omona bakomi staff pesa ntango donc awa si bandima donc awa soki bandimi oseke pesa ntango donc danger pesa ntango akota déjà na kati ya village Trinidad yaka na yawa village Trinidad donc awa soki okota seke danger balusa kotoyo pesa ntango bien signé Ibrahim Nzambe na nyonso ma Charlotte Pigeon Vert donc amisi kitoko makambo apesa ntango kafu na kafu donc moi de la femme oyo mpona mama donc de secte trop bana Londres donc ya bino yango wana quoi donc ciao mingi oloba eza te donc bai vraiment quoi mais tobosani te makambo oyo ezalaka misiki satellite azali awa Petit King azali awa donc Ibrahim Nzambe na nyonso il faut yoka satellite oyoka Petit King mais oyo eza baevre oyo eza toujours mpona mutu oyo ebisaki nga wana mais eza na ndenge système bolingo napesaki mona mwasi oyo sirema na banzaki bolingo mpe bisengo nga na ye lelo yo bebisi mama bongisi ezaleli kitoko elakisi libala te Ibrahima Nzambe ma Charlotte donc makambo Jean Verte makambo za musique yango ko voilà mingi olobeza te Ibrahim Nzambe na nyonso makambo kafo za na pesa ntango donc ba bonne fête toujours na maman et ma Charlotte et Jean Verte mimi tata mwasi Yvonne Todake donc bino na habité quoi donc na habité quoi bibi chez Moussamba maman na Naomi na habité quoi donc na habité quoi donc boleki vraiment belé na Londres donc pesa ntango donc tolingi bino trop donc aleka songalela bino donc toza vraiment ya bino quoi donc na habité sur na lobanini posita don na Lille PDG Manche Koko na habité donc babi bino ne ba témoin ya makambo oyo Monique Chama na Elise Chama donc na habité quoi staff de London mobimba donc mbote ya trop donc ba Jérémia donc bosa vraiment belé donc ba obaye donc ba obaye te donc à suivre ma belé donc ciao bye